Mbote bandeko na ngai, mbote mingi. Na yebi ketu sana ngonga ya pasi. Pasi ya nini za pasi batu nyo soba yebi. Na batu mso bazo neglije, bazo kansonire zali maseki. Bandeko na ngai na zo beta sete awa ke coronavirus eza makambu ya maseki te. Maseki te, maseki te, eza koboma, penza ezo koboma. Na kota kana katia likambango penza ya solo solo. D'abord, on a voulu féliciter mon Kondiamboka, président de la République, Félix Tshisekedi, un message, un message responsable. Oh, yo Congolais, vous avez causé là. A juba disposition, oh, y a solo, solo, oh, mon Kondiamboka, pour vous. Vraiment, coup de chapeau. Félicitations à mon Kondiamboka. Mais il y a un bac qui s'en va, mon Ké, n'a pas de mon Kondiamboka, qui était, n'a pas de oh, y a un gars, il Congolais. N'a pas de député, moi, n'a pas Congolais. N'a pas de moi, il n'a pas de porter, n'a pas Mokonzi alobi ke batu basangana kate tondimi yango mais nga na réfléchir eloko mususu na jeu exemple ti batu ba matra na ba bus ba 207 to batu ba matra na ba transco bazo kota baza entassé baza place moko ça c'est de un premier point deuxième point est-ce que il faut tout réfléchir ensemble makambo itali ba prison na jeu exemple la prison makala Na moya lelo tozana plus de 8000 prisonniers. J'ai dit bien plus de 8000 prisonniers. Il faut ba luka pe moyen, ministre de la santé, na ministre de la justice, na ministre intérieur, ba luka moyen ba accompagner mokonza mboka na idée mokonza mboka, apesa ki mokonza mboka za magicien té. Apesa idée ki to comme biso moko bato o pe tozana kati mboka, o tozana pe na moya lelo ba koloba na population, na bango bato bazana exécutif, neti ministre intérieur, na lelo ba ministre de la santé, ministre ya justice. Ba disposition ni bozu pour na bato bazenti na katia ba prison. Na juka ke exemple moke ya prison ya Makala. Oyo ya prison centrale ya Makala. Il y a plus de 8000 et quelques prisonniers. Na ba innocent, na bato ba salaki mabe, bato ba bomaki, bato ba ibaki, bato ma kamonyo sou na katia. Bref, bango baza plus de 8000. Ba disposition ni bozu pour na bango. Ma kokini ni bopesi na directeur ya prison. Ma kokini bopesi ye po akokako bunda na bitumba na botala kali kam yo soki mutu moko kaka azui corona na kati ya prison donc boy baja ke batu deja batu balala na ba condition moko boy ya bien te batu bazala ba pavion ebele o eza faute a directeur a prison te meza nene mokilizo ke ne makambo na pe fo changer to kobete lango sete mokolo mususu melo to ye makambo na te lo to ye makambo ya eloko o ezo gete biso nso o ba bengi coronavirus na beti sete ona parce que ba luka moyen Bata la makambouana. Na ba prison bandolo. Ba prison non souyezan na katia ba prof. Na katia ba intérêt ramboka. Eza problème mounene. Ba luka moyen li susu. Bata la makambou ya ba transport en commun et en outre global. Est-ce que bozu ba disposition? Bozu ba décision ni nipo na batouana. Na katia ba. Je sais que c'est difficile. Je sais. Population se souffrir. Je sais que c'est difficile. Mais tout lukate ke to ba ki sa passe li kolo ya passe. Les lois sont faciles, oui, c'est vraiment transcoté, mais je vais transcoté. Bah, ok, bah, ça, n'est pas, ok, nous, ça, n'est pas, bah, ou, wapi, bah, ou, quitter la wapi. Yango, na, zolo, bah, et l'eau, qu'on a, oh, ils ont facile, à, qu'on le baisali, qu'est, ma, kama, bah, bah, bande, qu'on a, n'a, y'a, ils ont, bah, oh, bah, l'inga, qu'on met la massanga, n'a, bibé, bah, oh, bah, l'inga, qu'on met la massanga. Les gens, bah, oh, bah, l'inga, qu'on met la massanga. Les gens, bah, oh, bah, l'inga, qu'on fait dans la groupe, on a, qu'on participe, qu'on cabole, sengo, n'a, bah, n'inga. Bokanga motema na ngonga o ngongeza mabe muta ko sabino te ke coronavirus sa makamba lukuta to ba msuba zolo ba ke coronavirus ezoko bomaka mindele lukuta bande konanga lukuta bande konanga ya Congo bande konanga ya Kinshasa bande konanga ya limete ya moamba kingabwa kingabwa sans fil mombele mososo grand monde pakajuma Toke batomi batela, tomi batela, toyebi ke nzamba zali men. Musupe ko sapeka masumu na biso batamokili nde nzamba tindi etumbu, toyebi na nuti. Waleza entre guillemets. Mena lobi boye, tomi batela, tomi batela, tomi batela. Makamwiza mabe, mabe bati ko sabino ke, oh boy na boy, na moye ezo kufa chaleur, ezo supporte ti men. Soke ezaye ko supporte chaleur ti. Bongo ba ka o to kuti na Congo, ba misu bazana wana, na bazu bazana baba kuti ba wana. Na ba na virus wana babi mambo kate bazaka na katia Kinshasa ekuteli bango wana toke ba na pesa example musubota mboka munene lokola Italie botala mboka munene lokola Espagne
Bazala ba makoki, bazala bidji ya makasi, bazala ba suba, ba condition sanitaire ya solo solo o batu ba viva kanango. Botani batu bazo kufa. Bon, soubi solo na Congo e koti e se propage e kangi batu nyosu. Toko suka wapi. Ba pare respiratoire na Congo e zaka kombien na hôpital nini boku taka yango bande konanga. Pardon, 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 pardon. Li kambo a coronavirus e zali kamto sa kanango te. Tomi bate la. Tomi bate la bande konanga na sengi bino. Totika ama kama ya okende ba ambiance, totika fanda na ndaku. Fanda na ndaku, bate la bana, soko beta ka Nintendo, te beta Nintendo na bana. Regine zo pez mikolo, bundake, batuba zanga mai te. Snell, bundake batuba zanga elektricite te. Bunda penza bunda, to yebi ki ba pase za mingi, to yebi. To zomo naka batuba zo iba bambongo ba 15 million, ba iba. Moutango peut soko yiba gena tu 15 millions. Toujours encourager mouibite. O yiba no 15 millions. To participa na kata mouibi a 15 millions. Mato hôpital moua malonga na Congo. O tongite, o zimbongo. O bombi to bo zubambongo. Bo bombi. Makambu wane za makambu a passe. Congo o nenge zo kende. Le zo kende ma be, ma be, ma be, ma be, ma be, ma be, ma kasi. Ma be, ma be, ma be, ma be, ma kasi. Bande kunangai. Leone yako lba politique. Temena cheka moua mungu wa mukena mungu kwa batu. Mais toko zonge la makambo ba detournement wana. Toko zonge la yango parce que Congo eza ya biso nyoso. Mutu moko te azale ona certificat d'enregistrement ya Congo, to tata na ye, to koko na ye, to na yebite nani to père adoptif na ye atikela ya Congo asale certificat d'enregistrement na Congo na ye Congo koma yo te. Congo eza ya ngai, eza ya yo, eza ya bango, eza ya bino, eza ya biso nyoso. Donc tokeba tokeba. To yelo makamba corona mais n'empêche que na kota mwa ba dete parce que makambo sala ba passe yango wana tozo beta le sou cete tozo beta cete awa bato to mona ki ba lek ba participer ki na ba détournement ya ba dernier public bato ba yibi ba mbongo etala ki makambo so de mouton bato ba yibi makambo mbongo etala ki makambo ya ba construction ya ba logements sociaux soki bato ba tiki bango kaka boye toko bima na nzela toko tambola même pendant un mois. Ce qui boko boma bo boma, ce qui boko sa boko kanga bo kanga, boko kanga kutu pona makama WhatsApp ezanga tina na kufa te bien sûr na ba malade na bela na nga kufa mais pour etali mboka o ezana intérêt ya mboka na biso batu wana photo lande la procès na bango biso nioso ne zo lande kala bo ina tanga mbutu na tanga mbutu zo lande la procès ba buta na ba walas ba boma ba buto lande ba procès ya biso nioso makambo pe ya mbongo oyo. Il faut tout mon clair nango. Mbongo hôpital Congo, ils ont hôpital Congo, ils ont hôpital à Malongate. Si vous botez ma gamba virus, ils ont pas ça va cadre tout et tout réfléchir dans ma camionne sur les autres kanamboka. Non, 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 to boy, to boy. Na zongi na ma camionne c'est important. Oh, ça, voilà pour la zone c'est important. Na zongi na ma camionne ça, oh, ça la une comme on dit. Bande konangai virus, oh, ba bengi corona, ça kuboma. Tomi batela. Tomi batela. Sobo moninga lelo kande matina koti na makambo batu ba yiba mbongo ba sanga na mbongo aleta te Congo ba kosaka nango boyete. Boyete, pardon boyete. Boyete, boyete Congo ezali salle de jeu ya mutu moko te. Il faut to encourager ki moyibite mais bambongo boyiba ka bokena nango wapi. Bobo mi na mbongo ba konti na ba Canada, bobo mi na ba konti na ba Belgique, ba France, ba Philippines, ba Dubai, na ba il kalima kuna po bozwa mbongo lo boke nango. Te Congo ya lelo il faut changer. To mona ta mutu moka yibi te ta lelo virus ki kone ye lelo awa. Bo ta la ba disposition ti moka loko la France, je compare pas le Congo à la France du tout. Na ko comparer ango te, mais bo ta la mbongo l'été bi misuki 720 milliards d'euros. Un gouvernement responsable. Mais biso tout ça, moi, budget, la biso en boka, ce qui 10 milliards, ce qui 4 milliards, ce qui 8 milliards, et ben, la paix bien t'es. S'il vous plaît, tout le cas moyen qu'est, t'auras fond la mise. Na makambo, yo batu balie mbongo, soki, soto sali ba kalki la mbongo, o batwa, ya so de moto baliaki, o batu ya, ya nini ya ba logement sosyo baliaki, eza mbongo, ebele, o yoko tonga ba opito, ebele, na Congo mobimba wana. Me mbongo eke, le kana waposa batu boye, kaka boye, pena mbongo eke, ito tiki, soki batwa baza libere, na yebi si bino ke, baza na ba sanction te, babi misi mbongo aleta te, toko marché ti boko kanga biso nyoso lokoba mbinzo boko silisa biso ngai moko na kozala initiateur ya action wana toko tele mais parce que Congo ya binote Congo ya mutu moko te to somo na procès ngozo ke ngulu coup de chapeau na parquet général à Matete
Ne bozola qui ça, sincérité, nous avons sérieux, nous avons un coup de chapeau, la PG, y a ma tete, coup de chapeau. Mais, exouka, on a te, tout le monde a ba procès et banda. Ba procès et fongo, ma tolim, ba procès, les a procès, mon go, public, et ça même en direct, dans la télévision, tout le monde a ma kamba, walas, na ba bouda. Parce que, ma kamba, bato, ba se, walas, a yiba un million terre. Tant soit yiba, moi, à l'époque, ceux qui 30 000 francs belges, ça soit pas 1000 dollars. Mais si, comme, bato, ba yiba un million, tiens, n'a profité de ma kambo à corona, au pona l'oba ma kambo, kemba mbongo wa ba ibi, et quoi peut-on tonga bilo, ou quoi sauver ma kleo la katia mboka. Tout le monde va chine, et tindi ba masque, et tindi ba mama, et tindi ba, babilo, ou pona sauver tout le monde. D'accord, coup de chapeau, merci dans le chinois, merci, merci mingi. Mais bisou mon peu, comment tout ça, comment c'est un grand pays, tout quoi, tu trouves une chose en charge, tu ne suis pas en charge, tu sais, c'est un bon cannabis, tout ça, c'est une population. Comment bisou Congo, tu as aboyé, n'a pas si alors que richesse à Congo, ba mine, ba tuba, so ba mbongo, ba so ba carré minier, et comment y a bango, ba sa kanaradango, comment la république, ba le kaki kalati, le nom a kamo, ils ont continué, te bongo, te. Vraiment, de konan, bon, les misanga, moi, mon temu, moi, mon gombe, mati, parce que, toi, photo linga mboko, photo linga mboko, photo linga Congo, boiza malamouté. Tolégaï, ma kamako, on a, mais, n'empêche que, na l'obé, la bakamo, ils ont sa passe, n'a moté, manangaï. N'a pas si, non, merci, merci, nzamba, ba te la Congo. Nzamba bate la mokili mobimba, nzamba bate la biso, to luka mwaya ke, maladie kende, tof na kimia ele kabakisi ezwama, batuba soba traitement, na spesi bino merci, na pesi ba nyinganga nyo soya mokili, ne bazo soba soya batu na mboka na bango, na ya oya biso pe Congo, na pesi bango merci, to za la miso kofungwama, biso nyoso, Congo za ya biso nyoso, toko linga makambo wala boite, bongote, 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 jamais, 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 to sengi procès wana, procès ya ba, to ba detourner mbongo ya ba, so de mouton, ba to ba detourner mbongo ya ba, ya ba logements sociaux, ezala ba procès moko, public, ba procès moko, ezala penza, en direct, to la na unu, to la na makamba bouta, na ba walas. Merci, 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 na pisi nyoso mbote, na ba bate la biso. Merci.